Première partie, ndeko na biso aye na restaurant, serveuse amoni, akoti, avandi, ayabi ye: "Ndeko, bonjour papa, kolia nini?" Ndeko wana avandi ka azotala ye, alobi: "E, oye kocommander to olingi nini?" Azwi na okiti, afandi, alobi: "Oye kocommander te to oye kosani? Ovandi nie bepwani?" Mbala moko ndeko wana ma miso ebandi okita ye, mbala moko abandi oconsoler, yabi: "Tala, mokili eye mabe. Nayebi ke awa na Nigeria makambo ekomi mpasi, mboka na biso oyo makambo esi ebebi, makambo esi ekomi compliqué. Mais oza mwana mobali, kolela te. Eloko nyonso ekoki kokomela na vie, yeba ke solution ezalaka. Lelo ekoki kobeba, lobi mpe ekoki kobonga. Bato oyo babonga lelo, bayeba te ke bakobonga lobi. Nayoki mpasi, ngai nakanisi ko ovandi apo lia na yango. Nazotuna yo soki olia nini, ozoloba eloko te. Namoni oko oza na mbongo te, hein? Kolela te, kolela te, kolela te, kolela te. Na vie, c'est comme ça, la vie, c'est comme ça. Lelo ekoki kobonga mpe lobi ekoki kobonga te."